Aujourd'hui, je vais vous parler du verbe être. En lingala, le verbe être se conjugue seulement au présent, à l'imparfait, au passé composé et au futur. Et nous n'avons pas de mots précis pour dire présent, imparfait, passé composé et futur en lingala. Mais nous pouvons les traduire par Mambi mazali koleka sikoyo, Mambi mauti koleka, et umeli uto Mambi maleki, et Mambi makoya. Et cette fois-ci, c'est les passés composés qui nous intéressent. Nazalaka, ozalaka, azalaka, tozalaka, bozalaka, bazalaka. Nazalaka mopanzi sango yambo ya koya na Canada. Tozalaka na internat eye tango tozalaka bilenge. Azalaka moto ya koseka yambo te ya bala. Antoine na ngai tozalaka ba fiancé. Bazalaka na ngai kanda na tango wana. Jules azalaka na esengo ya kolekisa Noël na biso.